Na bakalikili na bango bayebaki nga na suki nakozanga na nga, Nzambe abwakisi nga. Na bakalikili na bango bayebaki nga na suki mpo maladi eliaki nzoto, bayebaki nakokufa. Nakomaki sujet ya lito na quartier, na famille, na baninga, mpo bapasi elekaki na vie na nga. Nakomaki sujet ya lito na quartier, na famille, na baninga, mpo minyoko elekaki na vie na nga. Wana nga na baretraite, bajeûne de prière, nazoluka Nzambe na nga. Wana nga na bangomba, baveillée de prière, nazoluka Nzambe na nga. Lelo Yesu akangoli nga, lelo Yesu abikisi nga, ezosila te. Lelo Yesu abalisi nga, lelo Yesu apesi mabota. Bolingo na Nzambe ezosila te, ezosila te, ezosila te. Bolingo na Nzambe ezosila te, ezosila te, ezosila te. Bolamu na Nzambe ezosila te, ezosila te, ezosila te. Bolamu na Nzambe na vie na nga ezosila te, ezosila te, ezosila te. Bolingo na Nzambe ezosila te, ezosila te, ezosila te. Bolingo na Nzambe. Ntango nabandaki koluka Nzambe na pisoli na miso, bango bakoseka nga. Lelo Nzambe afuti nga, yaya. Ntango nabandaki koluka Nzambe na baoffrande, basacrifice, banguna bakotsola nga. Lelo Nzambe afuti nga, yaya. Bainjure, baaccusation, bacomplot ya banguna na binanga ekomi nul sans effet. Bamaladie incurable, célibat, stérilité, pauvreté na famille na nga ekomi nul sans effet. Mokonzi akomisi nga na disposition na ye, nakomi engagé na lola na département ya masanjoli. Sikoyo nazoyeba te nga nasala nini. Nakanga, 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 ngai nayemba, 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 ngai nakanga, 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 ngai nayemba. Nayemba, nayemba. Bolingo na Nzambe ezosila te, ezosila te, ezosila te. Na libota na nga, na mboka na nga, yaya, ezosila te. Toyembi, ezosila te, ezosila te. Bolamu na Nzambe na vie na nga ezosila te. Yesu ezosila te, ezosila te. Bolamu ya Nzambe na mboka na nga ezosila te, ezosila te. Tobeti maboko, ezosila te. Tobakisi milolo mpo na bolamu ya Nzambe, yaya, ezosila te. Yesu ezosila te. Nzambe aza na makoki nyonso, eza yo Yesu. Oza na makoki ya kobongisa mpe ya kobandela oyo esi ebebaki. Osalinga babien ya Yesu e, osalinga babien, ai Nzambe oyo, osalinga babien, ai Nzambe oyo, osalinga babien, otianga dikidiki ya kimokolo, Yesu e. Tala nazoseka kasi ezosila te. Obosalisi nga bapasi nyonso ya mokili, obrutalize nga na bolamu na yo Yesu e. Otie confusion na ka ya banguna na nga, obouleverse bakalikili na bango. Nzokande bolamu ya Nzambe ekipaka ekolo te, molai te, mokuse te, monene te, niveau d'étude te. Namoni yango na mboka na nga. Ai, nabengi bandeko tosanzola yo Yesu e. Ai, Nzambe oyo.